Eloko moko te ekosalama, eloko moko te ekosalama, eloko te, eloko te, eloko te ekosalama. Oh. Naa na crédit te, naa na crédit te, esili crédit na ngai, yango esili. Fifi, tala, tozala bien, ocomprendre, eh? Tozala bien. Omoni, banda buzoba oyo, banda oyo osala no, banda makambo ya cheval, naloba no eloko te. Oyebaka, naloba no eloko te. Yo, nga na banda ya problème te. Yo na banda, yo nayebaka oyo oza sere na nga, tozalaka bien. Mais yo moko oabiza confiance, okenda kobule babule na yo ndenge obula na ndenge ozwa makambo opesa Magali aleka finga nga. Je connais tout ça. En tout cas, na garde ba silence na nga parce que namoni eloko te. Tokofingana to tokowelela po eya na impossible. Ntina bana kofingo, bato baya kodécouvrir towela nini, epesa no bato buzoba. Po nyonso nanu na koloba, na expliquer, moto acomprendre makambo na koloba ozala te. En tout cas, garde no babandi no mokie, po yo namoni ose faux place, otouche faux place. Fifi, nga naye nalia na ndako no te, nalia na ndako na yo te. Soki obeta lisolo na yo, olobaki olesanga na ndako no, nga nalia na ndako no te. Je crois une fois naye nalanda yo na matanga, ndeko no akufa, ndenge okabolela bato nyonso biloko oyo balia na ndako na yo, ndenge mpe na faire partie na bato nyonso balandaka mpona kopartage mawa na yo. Nga natikala koya na ndako na yo te mpo naya nalia, naya kolelelo nzala. Fifi, nga na garçon ya nzala te. Soki oyebi histoire na nga te, en tout cas luko se renseigner. Alors loko yo okoti faux place ya koya koloba makambo oyo, yo oza na bapreuve te. Fifi, yo luki osima ngai na nzoto na makambo oyo, oza na bapreuve te. Yo kobimisa nga video nga nafingi yo, natangi kombo no. Fifi, en tout cas yo mpe otouche faux place, mpona banda kotielo na se na otala eloko towelela eza te. Mais yo moko likolo nango, yo moko Fifi oyo otouche ose. Ngai na yanga mutu abangaka te, nayaka lolia na ndako ya mutu te. Je m'en fous de tous les relations, etali nga te. Ngai na mutu abangaka te. Yo lokolo otouche ka faux place, Fifi, ya koya kosimba ngai na nzoto, yo ngai na towelela eloko te, toa na problème eloko te. Makambo eza ya yo te, yo koti yango, olakisaka ke yo ozali. Fifi, obimisa ngai relation no nyonso. Tala, moni, yo okobimisela nga relation no nyonso, okobimisela nga relation nyonso, okolakisa nga makambo oyo outi koloba wana. Soki ngai natangaki kombo na yo, nake koloba makambo na kombo na yo, okomona. Yo oya koluka mutu na bitumba, yo oza na preuve te. Yo olakisa nga preuve nini nga na finga yo, nga natanga kombo na yo? Fifi, mpo olobaka efula mbango noki, olobaka yo ofinga nga, oyebike na bavideo nga natanga kombo na yo na émission na nga to natangela nga émission nini? Nga na preuve ya kombo na yo, yo ke kolobaki nga na fini kombo na yo, ata miniature apamba elongi na yo. Fifi, kosakana na nga te. Nga alinga moto amatela nga te. Osila ota naliaka na ndaka mutu te. Nalinga moto amatela nga te, mpo oyebi vi nga namenaka te. Fifi, oyebi vi namenaka te mpo nazala oko nga naza. Alors komeka eloko omeki wana te mpo na oyoka mutu te, oya mpe na place otyanga te. Fifi, kande na oloba boye, tala, kosakana na ngai, toyoki, kosakana na ngai te. Cédric, kosakana na ngai te. Toyebani te. Mo nde tokutana na mwa respect moke napesa. Kosakana ngai te, toyebani te. Mpo likolo nango yo yani eloko osala te. Yo tozala oye, toyebani. Ngai na miso bato ekoso te, mpo oza wana, toyebani. Lokolinga nabebisela mwa makambo na mokene oza nango te. Ozoyokanga to mikebisa na bajeune na bino, bosala na ngai te, na ngai te na biso. Mikebisa, mpo likolo nango na obango na eloko te. Ka nde bozala na relation nde biso mpe omona yango. Yo Fifi, ozolinga omona extra lelo. Yo likama mutuka na nga, moto abimisi yango mpo bafinga yo ibodo, ezaka Fifi te. Yo te moto ozongela yango. Tuna nga, journaliste mwasi azofinga eza nani? Ezaka Fifi moto apesaka journaliste ana finga yo te. Yo yebi teke Magala aza camarade ya Fifi. En tout cas, yo loko otouche faux place, nayebisi yo, yo mpe bongama, yo mpe bongama, mpo ofaire partie na bato mutuka na nga mpe beba. Bongama kasi. Likolo nango ofungola mbanga na oke koloba o yo nga nabomela mutuka. Yo ozwa mutuka nango, okenda komema batieli na oyo ya mopono oyo okenda komema wana, so bawutela wapi? Okende otambwisa mutuka nanga plus de 2 heures de temps, na obenga o numero okangi. Apo ofungola mbanga na okozonga mutuka nanga, bamo mafuta bandi otanga. Yo ofungola mbanga noke koloba ke nga na boma mutuka na yo. Yebi te mutuka nanga ezwa panne banda mokolo na ti lelo, natikala kotambola yango su bien te. Apo ofungola mbanga noke koloba, yo loko otouche faux place. Cédric, nayebi so okomema nga place nyonso oyo oyebi, okomema nga na relation no nyonso oyo oyebi. Yo okotouchaka bato, oyebaka bato nyonso kotouche te. Ngai nde otouche faux place, ngai nde otouche faux place, mpo moto oyo otouche liboma, en plus otouche place ya mabe. Tout. Tout à l'heure awa towutaki fete ya, ya anniversaire ya Elise. Après tokendaki epa copine na biso na stand, aza na stand na ye na, na, na kermesse moko na Lingwala, place Fifi aza na stand. Fifi na mobali ne Bordelais ya Mike Kalambay batindi basoda baya kokanga biso na 3 heures. Donc image wana ozomona eza ya basoda baya kokanga biso na 3 heures. Fifi ayebani na, na bakonzi, abengi basoda ya présidentielle baya kokanga biso na 3 heures. Likolo nango bakenda moto te. Donc yo nde eza boye.